libondeli ya ndeko oyo ekozwaka eyano epai ya tata nzambe tokoyebaka yango pete tata mama biso oyo tokozalaka na bizaleli ya koloba ete moninga wana ngai nalingi ye te mpo nasepelaka na ye te eske miniololo oyo ekozalaka na nzoto na biso tango ekozwaka réponse epai ya tata nzambe eske ezalaka grâce ya libondeli ya moto te oyo biso tokoyinaka Zambi ukansila muki mwana kyabe tela mese saluki angu nzambi tusadila saluki nzambi mukeleka tusadila saluki ya nzambi mukeleka enza ya vimba mbangi twavuluka tobondela Na kumba tata ya mwana pi tata molimo santu. Yawe njame na biso tokumisi yo. Tokumisi monene na yo, pamba te bolingo na yo ezali monene na biso batu na masomo. Papa yo bateli biso poso mobimba. Nini oyo biso tosali ya malamu po yo komisa biso na mokolo mwa lelo. Moko na moko tozana esika oyo ayebi ndenge nini ye atamboleli ndenge nini ye asali oyo alobi moko na moko ayebi papa yo tali mabunga na biso te yo mona bolingo mpe mawana okomisi biso na mokolo monene ya bosantu mangoma mingi esefungamaki programe na so mboka kamba ya luselemu ebandaki Et si vous avez un programme liturgique, vous avez un programme qui est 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 otokomi na mokolo oyo moko na moko atiki ndako na ye alobi na ye na ndako na nzambe na ndako na nzambe toyelaka makama mibale koyoka matei na yo kosala mosala na yo yango ntango oyo programe na so elingi kobanda mowumbu na yo papa paster atelemi liboso oyo alingi kolesa biso papa yo mema ye na zambo ya kokota ti yo kobimisa ye mayo ya koteya biso ezalaka ye te ma ezala nde ya yo kotala mpe bomoto na ye te papa nde yo inspire ye ya kopia biso biso mpe bakoteya biso mokolo malelo tobomba tosalela pamba te toza na mokolo moko ya pasi oyo toyebi jour na rt yango ntango epesameli biso malamu tosala na solo mpo tobikisama bayo bakomi liboso na yo na mokolo mwa lelo bamoni yo bayebi yo ozali nani mposa na bango bazonga epesameli bango te biso bazali koteya malamu tola na matei tobikisama papa oyo ateye lelo na nkamba
avate alobi makami bale alobi tango to yaka na kati na ndaka nzambe tango yozo solola ozana ndaku na nzambe te tango ngongo aliboso ebeti soki yozala kite o tata nzambe o konte ote tango pe libonde li ya malade zo salama yozali te ba konte ote tout compte la dernière prière sur vos alités ba konte ote ya ngo papa sosoli sabiso sosoli sabiso papa to salo na solo mas to chike na maboko na yo kansa bande ko bazana nzela baza ko yana sika o batela bango bande ko pe mingi o baki na posa ba koma na mokoma lolo ba komite to chike ba na maboko na yo tika to batela biso papa ndeke to yi to senka papa tika te libondo yo na ozo pesa na mboka kamba lu selemi yango ebikisa mokili mobimba tata nzambe loba mongongo na yo telemisa bendele na yo po ete kimia na yo eyingila kati na mokili mobimba ndenge ezali bolingo mpe maa na yo nde tosengi boye na kombo na yo tata mwana mpe tata molimo santu amen tokobanda na mokanda ya tata nzambe kotanga kati na mokanda ya banzembo tokotanga na psaume tokozwa psaume 145 banda verset 1er tina 3e psaume 145 du 1er au 3e verset toleki bongo na premier tour de chant ndenge ezali bon mesano
ma mayo ende koko mona kimbo sepela bongola motema mayo ende koko mona kimbo sepela bilaka bi koka bora mabena malamuna mokili bibele mi bongola motema mayo ende koko mona kimbo sepela bongola motema mayo ende koko mona kimbo sepela bilaka bi koka bora mabena malamuna mokili bibele mi bongola motema mayo ende koko mona kimbo sepela bongola motema mayo ende koko mona kimbo sepela bilaka bi koka bora mabena malamuna mokili bibele mi bongola motema mayo ende koko mona kimbo sepela bongola motema mayo ende koko mona kimbo sepela bilaka bi koka bora mabena malamuna mokili bibele mi sosola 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 obongwana sosola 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 obongwana sosola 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 obongwana la tanguya ya molimo santu olonge tumba ya mokili oyo kozala zoba tende konanga ndomwana masengi nyanyoso ya mabe ekolela na kosepela ebelemi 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 osimba mibeko obikisama okota na nkembo ya libela la tanguya ya molimo santu olonge tumba ya mokili oyo kozala zoba tende konanga longwana masengi nyanyoso ya mabe ekolela na kosepela ebelemi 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 osimba mibeko obikisama okota na nkembo ya libela sosola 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 obongwana sosola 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 obongwana sosola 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 obongwana sosola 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 obongwana la tanguya ya molimo santu odonge tumba ya mokili oyo kozala zoba tende konanga longwana masengi nyanyoso ya mabe sosola sosola obongwana sosola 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 obongwana sosola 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 obongwana la tanguya ya molimo santu olonge tumba ya mokili oyo kozala zoba tende konanga longwana masengi nyonso ya mabe sosola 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 obongwana sosola
Yeah.
Chica, te toco, fa, se, pa, ma, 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 ma.
Na kombo ya tata mwana molimo mosantu tokomi na tango ya libondeli ya pasi tokosenga batomi sato baleka liboso na ntina ya ko represente la jeunesse tokosenga na papa ngoma na koreki pona ko represente ba maman tokosenga na maman Beladine Mayala. Pona ko representer ba papa, tosengi na papa Selo wa Soloa Ferdinand. Yena kwange tata pia mwana pita tamuli mosantu papa liboso tozongi si merci merci pambate yo zali bolingo kat na biso na bengami to na ponami papa pona representer ba jeune kat na mokili mobimba pe tangu oyo papa ezali tangu oyo pesa biso poti to kokwa kusenga pa ina yo na maimanso oyo ezali kotungisa biso. Papa, tu saka na makamu mibale. Pasi to bisengo. Na tina ya pasi, to monite mokili mobimba esili koningana. To mikokite. Kasi na tina ne sengo, yo lobi na biso te, to saka kayo. Papa, to mikokite. Yango pose zale go senga mingi. Kasi papa, ndenge na lobi. Yo moko lobaka na biso te to meka oye tigali ko sale la biso yango toza ko meka papa oye tigali papa toza ko kokate sale la biso papa simo kimbangu kyangani poti to ko sepela pasi ya bakoko na biso kino na moko lelo papa toza ko mona kaka pasi yango kasi yo lobi na biso te bisika to wuti to yebi bisika toza ko kende to yebi te tango yo toza la kaka na molimo pamba te nzambe alingi asala likamu na ye yango papa tika to la musa éveille na biso biso bana na yo surtout biso ba jeune quatre na quatre coins du monde tozali kaka tina tango na posa ya nzoto kasi posa ya nzoto papa ikopesa biso eloko mokote nde mulimo na omo santu yango nde soki elati biso papa ndenge olobi na biso te quatre coins du monde epesa mela yo eke biso tozali ba pont tika te edifie biso opesa biso makasi po te tosala oyo ezali bolingo na yo. Na kombo tata mwana tata mwana santu to senga ramaso e so mwana davidi u fake da mono idi la Satu nzambe tata mwana pe molimo santu papa simo kimbangu molimo santu nangonga oyo nga mama na bengami pona sambela na tina na bato ya maladi ya pasi papa na mikokite etamboleli nanga na se ya tango okosepelaka na yango te ezali pasi pona zali mwasi na masumu na se ya tango nzambe nasengi olimbisa nga na tina na mabunga na nga okomisanga mpe to liboso na miso na yo na ngonga oyo mpo libondeli oyo ezala bouquet de fleurs liboso na miso na yo okoka koyamba yango na kati na motema na yo papa simoki mbango yo ozali bolongi yo okolongaka na yo kaka longisa biso bana na yo ndenge ezali bolingo mpe mawa na yo kende kobikisa baoyo bazali na mpasi
na ba prison ndenge ezali bolingo pe mawana yo elembo oyo kopesa bana na yo na mokolo mwalelo na mboka nkamba kobosa na bana na wana paroisse Saint-Denis okoka kotya biso nyonso elembo na molimo mosantu papa Simon Kimbangu nzambe na bomoi kombo na yo ekumisama bendele na yo etelema papa kombo na yo elobama mokili mobimba ndenge esi ebandi kolobama papa loba mongongo na yo otelemisa bendele no mpo mokili mozwa kimia na kombo ya tata mwana mpe molimo santu emboluzi kwange kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu nzambe papa kisolokele nzambe papa dialungana nzambe papa diange na kontima na yo papa simogemba onkeanga ni molimo santu kolo totondi yo tokumisi yo na mai oyo yo osaleli biso mposo mobimba mpe okosalela biso nde limbisa pamba te tozali bato na se ya ntango ntango tobengami bato tozali ya kokoka te yo ozali bule nzambe na biso na ntango oyo toyei kolela liso epai na yo pamba te toyebi ke ebombamelo mpe ekimeli na biso ezali epai na yo kanisela biso kanisela lingomba kanisela batambolisi na yango kanisela baveuve mpe kanisela borfelin kanisela baye bakufeli tata nzambe esengeli na biso eza kaka ya bomoto soki otali esengeli na biso mpasi me lokola tokotyaka eliki epai na yo toyebi ke yo okorepondre biso mapamboli mpe kimia tosengi uta ntango oyo ntango etikali yo tambolisa biso okombo na tata mwana mpe tata molimo santu tokosengaka manso amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu papa Simon Kimbangu kiangani nzambe tozongisile matondi papa ndongo batelosi na ntango oyo tokumisi monene papa na oyo kosalela biso mokolo na mokolo papa kolala nde kolamuka miracle nde monene oyo kolakisaka biso limbisa biso papa tozali kaka bato meme na kozala na kati ya papa tokosumukaka limbisa biso papa oyoka libondeli na biso lelo nde mokolo ya yenga yo olobaki na biso tomataka maboko pamba te yango moni batata selo na bamama selo bauti kotambola pre bana na yo mpona kolokota mwa meyameya oyo mpona kotonga mosala na yo
papa le roi de batu to za bambongo de banzere belé pambola yango papa po esa la misala na yo bana no papa belé papa bazale papa bakina posa batia ba duté pesa biso prochainement papa po to tia pamba tia le bakina biso surtout biso sende no bakina misala misala yo sala na biso zalé papa zala na ba yo bazala malade pamba tia nzoto malade ko sala raté pesa so misala papa Zalapi na ba oba kufeli papa pambate bambongo papa ibongesa le misala no papa to komi ko kundela ngubi bembe pusa bili biliwa musika papa poto sale la yo kutonga nkamba papa albaki na biso misala ko sale izali ebele kimia to sengle mabota na biso kimia to sengle lingomba na yo et puis kimia to sengle paro sa Saint Denis kimia na banda ko na biso kimia na misala na biso yango ngene ne supona tango yo na kombo ya tata moi na pe tata mo le mo santo se na tango nyoso amen Na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu. Na ebandeli na biso ya kotanga mokanda ya tata nzambe totanga kikati na banzembo. Na psaume chapitre 145 verset 1er tina 3e. Mibeko na biso totanga kikati na mokanda Exode. Chapitre 20, versets 1er à 17. Puis pour un texte de méditation, Torotanga Kati na Matthieu. Matthieu, chapitre 24, versets 45 à 51. Matthieu 24, 45 à 51. Petorotanga dans Matthieu chapitre 24, versets 36 à 37. Tokonote na ba papier na biso, wana torotanga te, mais juste référence. Genèse chapitre 18, versets 16 à 33. Genèse 18, 16 à 33.
Genèse 19, versets 1er à 29. Wana ezali kakapona biso mokoto kokako kende kotanga na sima. Mais pona texte de méditation na biso ndenge tolobi tokotanga na Matthieu 24 45 à 51 pe Matthieu 24 36 à 37. Na kombo ya tata mwana molimo mosantu, amen. Tobondela. Na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Eleko ekoki po ete liloba na yo ekoka kopesama kati na bana na yo. Tata nga nazali ya kokoka te. Nazali kaka moto mosumu kimonene na kosalaka mingi oyo kopesaka yo lukumu te. Kasi mokumba mopesameli kati na ngai. Na yango tata elikia na ngai. Pe kosenga na ngai ezali ete yozala kati na ngai. Ozala liboso pe sima. Po ete mayima kobima kati na monoko na nga. Mazala ya yo na ntina ya kolendisa kondima ya bana na yo. Boyei ya bana na yo kati na esika oyo. Ezali na ntina ete oyo nyonso ekotungisa kabango. Eko kakozwa yeyano kati na mitema na bango. Tika ete kati na liloba na ngai nzambe ya mawa. Oyeba koyoka kolela na biso pe kopesa na biso yango yeyano. Po ete moko na moko kati na biso na bozongi bwaye kati. Na bandako yesika to uti. Toko kakozonga na yeyano oyo yo osili kopesa na mituna na biso. Na kombo ya tata mwana molimo mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu. Touti kotanga kati na mikanda. Mikanda misato ya liboso totanga kati na banzembo. Na psaume chapitre 145 du 1er au 3e verset. Totangi kati na mibeko. Na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 1er à 17. Pe ndenge totangi kati na mokanda Matthieu asili kokomela biso. Kati na banzembo, na kotanga na biso, bana ya Israel, pamba te kati na mokanda oyo tosili kotanga, mokonzi David yende ya komaki yango. Kasi na tango yoye ya komaka yango, ezalaka po na bango, banzembo oyo bazalaka koyemba. Na mokolo ya lelo biso totangi yango kaka maloba, kasi na tango ezwamaki na ngonga ya bango ezalaka banzembo ndenge babandaki koyemba. Kasi banzembo bango babandaki koyemba ezalaki na ntina. Pamba te nzela oyo bango bazalaka ezalaka nzela ya bowumbu, nzela ya pasi. Na bokei ya libota ya tata Abraham, bango kati na kobota mana bango, esika ezwaki bango na bowumbu kati na mboka ya Egypte, ezalaka na bango solo likambo ya pasi. Kobima na bango, po ete bakene na mboka ya elaka, katikati na esobe, bango ya solo bakutanaki na mikakatano ya ndenge na ndenge. Nantina yango, elikia na bango nyonso batiaki epai ya tata Nzambe. Nde tango nyonso bazalaki ezala na tango ya pasi, ezala na tango ya esengo,
bazalaki bongo kobelela kombo ya tata Nzambe po ete Nzambe ayeba kopesa bango biyano na mituna na bango pe bayeba kopesa epai ya tata Nzambe oyo nyonso ya esengo bango bazalaki komona na oyo tata Nzambe abandaki kobongisela bango tokolobaka yango tango nyonso koyemba ezali kobondela mbala mibale pamba te melodi oyo ya kitoko eko disposaka biso c'est-à-dire ekotiaka biso na bakondition ya malamu po ete tokoka kozala en contact na tata Nzambe maloba tokolobaka na kati nde yango wana ekokweyaka kati na matoi ya tata Nzambe po ete ye akoka koyeba mituna na biso pe esengeli na biso biso awa toyembaki bakorale yembi baflutiste babeti faki babeti ngai nasili kolanda kati na maloba na relevé juste naloba quelques thématiques c'est-à-dire kati na banzembo oyo eyembami misusu tata Nzambe nde azali koloba na biso ale azali kosenga na biso tokoka kozala na patience kati na bomoi na biso azali kokebisa biso na banzembo mosusu toyoki azali pe koyebisa biso ete na maye mingi ya kolobaka na biso kokokisama tozali komona yango kati na banzembo mosusu oyo eyembami ezali nde biso tozali koloba na tata Nzambe aya kozala mobundeli na biso pamba te kati na mokili oyo tofandi mingi ezali kotungisa biso pe na suka na yango Nzambe aye koloba na biso ete maye oyo ngai na kolobaka na bino mingi boyokaka yango kasi makokisami nango ezali komonana kati na bino biso totangi mokanda ya psaume kati na mokanda oyo réflexion monene oyo esengeli tokoka kokamata na kati ezali nini tango ba chorale ezali koyemba tokomona soki sepeka aza koyemba biso basusu tofandi kimia tozali koyoka soki dirigeant aza koyemba jete ki koreki faki fluki ainsi de suite kaka baye oyo bazali na mokumba ya koyemba nde bazali koyemba basusu tozali koyoka de la même façon tango tokozalaka na libondeli ya bato ya malade na prière d'intercession yango wana bakopesaka biso une attention particulière ete tango toyaka liboso rôle na biso ezalaka tomema mokumba ya bayebanso oyo bazali koyoka yango wana tokomonaka te biso kati na lingomba ya tata molimo mosantu soki moto azali koyemba azali kobondela bakolobaka na biso baetotikali tosala te ndenge tomonaka na mangomba mosusu moko azali kobondela oyo kuna aza kobondela oyo kuna aza kobondela pamba te oyo apesameli mokumba ya libondeli ye wana nde azali komema mokumba ya bato bonso yango wana tata maman likebisi oyo ezali kati na liteya tozali kopesa ezali nini tango tokosengaka epai ya tata Nzambe
Est-ce que to yeba kasoki tata nzambe azali koyoka libondeli na biso to azali koyoka te? Nakanisi kati na biso moto moko oya koki koloba te ngai libondeli na ngai tango na kopesa ka epai ya tata nzambe akopesela ka yango eyano na tango wana moto moko te. Yango ekosenga makana biso toko kakozala disposé to mibongisa po ete tango tozali kosenga epai ya tata nzambe libondeli na biso ekoma. Kasi motuna ezali boye, ndenge tolobi ezala na banzembo toyembi, ezala na mabondeli ekosalemaka awa, libondeli ya nani ekozwaka eyano epai ya tata nzambe toyebi te? Yango wana bokebisi kati na mokanda totangi ezali boye, tango tokosengaka epai ya tata nzambe libondeli ya ndeko oyo ekozwaka eyano epai ya tata nzambe tokoyebaka yango pete. Tata maman, biso oyo tokozalaka na bizaleli ya koloba ete moninga wana ngai nalingi ye te mpo nasepelaka na ye te, eske miniololo oyo ekozalaka na nzoto na biso tango ekozwaka reponse epai ya tata nzambe, eske ezalaka grâce ya libondeli ya moto te oyo biso tokoyinaka? Pamba te oyo ndenge tolobi tokosengaka epai ya tata nzambe ye moko kaka ayebi libondeli nini ye akondimaka, pe libondeli nini ye akopesela kalite ya. Soki oyo yo ozali koyina, ye nde azali porte ya liloba oyo ekendeka epai ya tata nzambe pe ekopesaka yo eyano, yo koyeba yango ndenge nini? Yango wana tata maman, kati na mokanda oyo totangi ya psaume, esengeli tango nyonso toyebaka kokumisa tata nzambe. Pamba te soki na mokolo wana ozali na etamboli ya malamu pe osengi, tata nzambe akoyeba kopesa eyano. Kasi akopesa eyano na oyo yo osengi mpo na yo moko kaka te, kasi mpo na basusu pe. Nde référence oyo tolobaki tokende kotanga na kati na Genèse. Pamba te tata Abraham kati na bomoi na ye, na boyambi oyo ye akozalaka na yango mokolo mosusu, ya moni banjelu ya tata nzambe babandaki koleka. Kasi na boyambi ye azalaka na yango, ye andimaki koyamba bango kati na ndako na ye. Me boyambi na ye esalaki nini? Epesaka faveur te banjelu ya tata nzambe bakoka deja komemela ye moko sango ya kitoko, ete malgre yo okomi na bonunu, me tata nzambe akoyeba kopesa yo mwana. Faveur ya mibale oyo tata Abraham azwaki na ntina ya boyambi na ye, ezali ete banjelu ya tata nzambe bapesaki ye sango. Ete yo moni biso tozali koleka, kasi epai tozali kokende, tozali kokende na ntina ya kokende koboma Sodome pe Gomor. Sikoyo na bosengi ya tata Abraham, ye asengaki epai ya tata nzambe, me a travers batindami na ye. Ah tata, epai yo tindi bato bakende koboma mokili, soki baye basalelaka yo bazali kuna tata, eske okoki kolimbisa bango te? Tata alobaki wi, soki nkama bazali na kolimbisa ya tuni, ebongo soko bazali kaka tuku mitano. Ya lobi soki tuku mitano
na kolimbisa. Kasi tata, soki azali ata moko kaka, alobi ata moko na kolimbisa. Kasi pona nini tata Nzambe, apona ki kondima ya tata Abraham. Pambate tamboli ya tata Abraham ezalaki ya malamu. Ebaye oyo bazalaki na Sodom pe Gomor. Est-ce que baye baki ete tata Abraham azali kosenga na ntina na bango? Moto moko ayebaki azalaki te. E komaki batindami ya tata Nzambe na Sodom na Gomor. Bango bakutanaki na mwana nkazi ya papa Abraham. Na kombo ya Lot. Loti yepe na efandeli na ye ya malamu, yepe lisusu wa sengaki epai ya tata Nzambe. Kasi tata soki yoko boma mokili oyo, pambate batinda mi balobi, ngai na longwa na esika oyo, na kende na mboka mosusu kobombama. Kasi epai nazali kokende tata, eske kuna pe yoko boma? Nzambe alobi te. Lokola yo ozali na etamboli ya malamu. Yo kei kobomba makuna na koeparnye mboka oyo epai yo kofanda. Yangwana tata mama, tozongisi na likambo yo tozali koloba. Ete tozala na motema ya mabe na baninga na biso te. Pamba te. Meme ba oyo toko kanisela kabango mabe. Tango mosusu bomengo na biso. Toko bika na biso na miso ya tata Nzambe. Ezali kati na maboko na bango. Nde na banzembo toleki. Tokoti na mibeko. Totanga ki kati na mokanda ya Exode. Exode ndenge ekomamela biso na Lingala ezali bongo kobima bana ya Israel bakotaka na bowumbu na mboka ya Egypte kobima na bango ndenge tolobaki na ntina ya kokende na mboka ya Elaka uta epai bango bautaka bafandaka kati na makambo ya ndenge na ndenge ya pasi pe bizaleli ya mabe. Tata Nzambe na posa oyo ye azalaki na yango ete bana ya Israel bakoka kozala ndakisa kati na mokili. Pamba te Nzambe alingaki bango bazala exemple ndenge ngai na yo tozali na mokolo ya lelo. Kimbangiste bana oyo tata Nzambe asili kopona pe apesi mokumba ya komemandakisa na mokili mobimba. Biso bonso toyebi ete esika oyo bato bafandi ebele ekozala katango nyonso pasi ndenge tokolobaka dans une communauté. Le vivre ensemble est toujours difficile et ce vivre n'est possible que si l'on respecte des principes. Bato tango bafandi esika moko nanti na ete bakoka kofanda na kimia esenga katango nyonso bazala na etambuseli. Etambu seli wana yango tozali kobenga ba principe. Soki mobeko ezali te esika bato bafandi ekozala kaka pasi. Tokokene na ndakisa ya mwa moke. Kati na esika oyo tofandi tango tokotaka tofandaka te moto nyonso akei kofanda epai motema na ye elingi. Tokofanda ka koral par koral. Yango tokobenga ka deja des principes.
Et na tango tozali na botosi ya ba principe ezali ko permettre to mon até dirigeant ba wele la kitina jete ki to na koreki. Pambate bato na bato bazali na esika na bango. Ce sont des principes. Tango tokozalaka na ba fête tokomonaka bakobongisaka baye bazali kobala bapesi bango kit. Bakamati bambuta, bapesi bango bakit. Bakamati pe bakoral, batiye bango pe na bakit. Ce sont des principes. Kasi kati na ba principes, soki bapesi biso, toko kamata principe te to saleli yango, ndenge motema na biso elingi. Balobi na biso, ezali na ndenge esengeli, toko kakosale la ba principe wana yango toko benga ka la méthode ndenge ya kosale la toye na kati ya chorale de dirigeant tomoni bandeko bafandi kasi soki totali toko bona bambuta bafandi liboso et pourtant bango nyonso bazali ba choriste toko mona bambuta te bake kofanda na sima Bafandi liboso. Principe ezali chorale des dirigeants bafandi awa, ba mama bafandi awa, ba tata bafandi awa. Mais balobi na biso nakati ya principe wana, il y a des préalables, il faut toye ba ko respecter tokamati bambuta toti bango liboso et ba choriste oyo balandi bafandi na sima. Ndenge moko katina lingomba. Papa mfumwa mbanza, tokobenga ka mfumwa misiku. Ye akamati kati na lingomba. Malgré mibeko ya tata nzambe ezali, ye asaleli biso pambate, mobeko yende mokonzi na yango, yende akamati mobeko ati kati na lingomba, pona ala kisabiso, efandeli ndenge tolobi nanti na ete efandeli na biso ezala ya kimia asaleli biso mokanda tokobengaka les principes et méthodes efandeli na biso pe esaleli to bizaleli na biso ndenge esengeli tokoka kosalela yango voilà to sali parallélisme wana pona toloba ete Na souci oyo tata nzambe azalaki nango kati na libota ya bana ya Israël pe na biso na mokolo ya lelo ezali ete esika nyonso oyo tofandi tokoka kofanda na kimia kasi po tofanda na kimia esengeli nini totosa mibeko tata nzambe apesi biso le principe alobi na biso aimez-vous les uns les autres comme moi je vous ai aimé et aimez Dieu de tout votre cœur de toute votre âme et de toute votre force wana ezali les principes oyo tata nzambe a pesi biso kasi tango alobi na biso aimez-vous les uns les autres akamati na sima a pesi biso méthode Alobi na biso po boyeba ya solo te bolingani bino na bino esengeli boto bo finga na kate esengeli bosala na kamabete ne dites pas de mal de votre prochain ne vous haïssez pas ne convoitez pas le bien d'autrui ne volez pas à autrui ne lui faites pas de mal Lelo mobeko totangi toko kamata mobeko mokote po ete toko kakotia yango liboso kasi tokamati mibeko nyonso oyo biso to wuti kotanga po ete toloba telecommandement ezali pona biso ndenge tokotanga kati na lingomba les principes et les méthodes
Oyo tata nzambe apesi biso pambate yangonde eko permettre biso kati na ifandeli na biso tango nyonso kotambola na koyeba kotosa liloba oyo tata nzambe apesi biso nde na kotosa maloba ya tata nzambe eko permettre biso tokoka koyeba ya solo bana na ye. Kati na bibeko yo tata yo maman kimbangiste attention nini esengeli tokoka ko attirer tokomona kakati na ba famille oyo bazali na bozui généralement bana oyo babotami kati na ba famille oyo ba parents bazali na bozui tokomona kana kokola na bango vi na bango pour la plupart bango ni on sauté mais pour la plupart ekozalaka ya pasi biso tozali bana oyo nazali kobenga bana oyo babota mikati na libota ya bazui ya batata oyo bazali na bomengo ngai na yo tofandi na tata molimo mosanto ngai na yo tofandaki na bapapa oyo bapesaki biso bomengo nyonso tozalaki na yango posa mateya nini oyo ngai na yo tozwi te bisika nini oyo ngai na yo tozwi te batindi biso ba retraite tokokendeke pèlerinage tokokendeke soirée toko kende kebeko lolenge moko bana oyo babotami na baboti oyo bazali na bomengo bana oyo bakozanga kayeloko te kasi eloko nini ekoyela kabiso ndenge tolobi vis-à-vis ya bana oyo babotami na bafamili ya bomengo soit batata na bango bazali makanisi nyonso kati na koluka bomengo bazali na temps ya koeduke bana te bazali na temps ya kolandela bana te bakonfie bana na banourisi soit encore bana bazali komona bazali kokola tellement na kati ya bomengo te bazali kokanisa que le bonheur leur est acquis bazali komona lokola ete na kokola na bango baza na ntina ya kosala effort moko te bomengo ekokoma mbala moko na maboko na bango kasi totala biso moko ndenge tolobi na bakombo oyo toyebi ezala oyo tomonaka kati na lingomba tango papa azali koloba nazali na bamakesa na ngai bakombo wana lelo soki tolobi toluka bana na bango kati na lingomba mingi tokomona bana wana bazalaka te mingi tokomona bana wana bazali kotambola yeke yeke libanda mingi tokomonaka bana wana ata kati na lingomba na echelon ya bayeba kotambusaka lingomba tokomona bango te tomonaki batata na biso mingi oyo bazalaki na mbongo bana na bango lelo bokokende kotuna bokomona ata héritage moko ya baboti kati na maboko na bango ezali te bana wana bazalaki bana oyo bakanisaki te bomengo ya baboti yango nde ekoya kopesa bango bomengo na kokola na bango kasi ndenge tolobi tomonaki mpe baboti mosusu oyo malgré mbongo na bango me babandaki kokamata bana na bango bazali kotia bango na bakondition dure mpo ete bana na bango bakoka koyeba talo ya koluka mosolo bana na bango bakoka koyeba nini esengeli ya kosala mpo ete bakoka kozala bato ya solo
yangwana tata pe maman ngai na yo tozali bana oyo tobotami kati na bomengo pambate ba papa ba pesi biso nyonso oyo tozalaki na yango posa batei biso na ndenge ekoki kasi yo na ngai tozali bana oyo tozali kokola kati na ndako ya tata oyo azali na bomengo est-ce que etamboli na biso ezali etamboli ya bana oyo bazali koluka ete na kokola na bango bakoka kozala bato wana ezali motuna to interpellation oyo ezali kokende epai ya yo na ngai na ntina ya koyeba kotosa mobeko pamba te mobeko yango nde koyeba kokomisa yo moto koyeba kobanga mobeko yango nde koyeba kopesa yo kimia pe kopesa yo kibomoto na miso ya tata nzambe yango tata pe maman ndenge tolobi kati na mobeko mobeko moko ya kobwaka ezali te po ete tokoka kozala bato pe tozala ndakisa ndenge bana ya Israel bapesaki bango mokumba ya kozala ndakisa na miso ya bato biso bapapa bapesi biso nyonso oyo esengeli mateya oyo esengeli po ete na etamboli na biso tokoka kozala ndakisa tozala bamodele tokoki kolongola mobeko moko te pamba te soki tolongoli moko na miso ya bayoyo bakozwa biso kome ndakisa tokolakisa lisusu nzela ya kitoko te na mobeko toleki touti kotanga mpona texte de méditation kati na Matthieu totangi bapassage mibale ya liboso passage totangi ezali pe interpellation ezali motuna oyo mokanda ya tata nzambe kati na Matthieu biso bonso tosili kotanga motuna epesami epai na yo na ngai tata pe maman mosali nini pamba te biso bonso kati na esika oyo tozali basali ya tata nzambe motuna etunami mosali nini oyo na mokolo ya suka tango mokonzi akoya akoyeba kopesa ye mbano ya kitoko to kopesa ye satisfaction na mosala oyo ye asali est-ce que ezali moto oyo bapesi mokumba pe ye atosi yango asaleli yango tina mokolo oyo mokolo mosala akozonga to etamboli na biso ekozala lolenge ya moto oyo bapesi mokumba kasi ntango ye atali nsima ya mikolo amoni te mokolo mosala azali koya te akomi na ye na milangwa akomi na ye komela masanga akomi na ye kobina akomi na ye koseka motuna epesami epai ya yo na ngai tata mama etamboli na yo ekozalaka ndenge nini ntango nazali kotanga mokanda oyo makanisi na ngai ekei mosika naluki na lingala mo
Oyo ekokaki ko résumé makambo yo na bandaki ko kanisa na trouvé yango te. Mais na komeka ko expliquer yango. Na français mo yango ezali résignation. Résignation. C'est-à-dire ozali komona likambo moko ya mabe oyo ezali koyela yo to balaki yo likambo moko ya mabe ezali koyela yo oyebi ete soki osali eloko te likambo wana ekokoma balaki yo likambo ya mabe pe bayebisi yo te soki osali eloko te likambo wana ekokoma yo oyebi yango me ondimi otaleli yango ndenge wana pe ofandi ti likambo wana ekomeli yo na ndenge oyo balakaki yo yango na français bakolobaka la résignation. Po touti kotanga kati na mokanda ya tata Nzambe, Mathieu alobi na biso, alobi mokonzi ya mosala apesi bino mosala. Kasi yo moto ya mayele, soki epai otikalaki ozali kopesa bandeko na yo bilei, pamba te yo ozali responsable na bango. Soko ozali kopesa bandeko na yo bilei, ozali kosunga bango na ndenge esenga meliyo tango mokolo mosala akoya akoyeba yo akoyeba kopesa yo eloko yo ya kitoko ye abongiseli yo kasi soki yo okoti na yo na maseki osali oyo ye alobi na yo te pasi nde ekoyela yo sikoyo biso nini ekoyelaka biso okomonaka mingi bazali koloba ntango olobi na ye nautaki matanga me kasi bapapa balobaki na biso yango te balobaki na biso mikolo eza koya bamatanga ekobanda oyela biso tokoyeba so epai tokotia motu te tokobanda ozwa kutu tan ya kokunda bango te bongo yokanisi nini ndenge tokabwani me papa alobaki yango te fale tokabwana te fale kake ya la résignation. C'est-à-dire, ba papa balobi na biso, lusangolo mubisambu. Bosala makasi na mabondeli. Pamba te oyo ezali koya, ya pasi ezali ya mingi. Pe ba papa balobi na biso, tokolingate na mokolo yango, biso tozala wana, tango pasi wana ekoya. Kasi biso tango tozali koyoka yango. Est-ce que tozali koloba ndenge bana ya mayele bazalaka? Pamba te Nzambe soki alobi na biso likambo, akolobaka na biso te, poposa na ye ezali tomona pasi. Nzambe akolakaka biso pour nous prévenir. Dieu nous provient pour que nous puissions adopter des attitudes adéquates afin d'éviter le pire. Okomona Nzambe alobi na biso likambo yango ekoya na pokwa baoyo bakozala na soirée bango bakozala na chance ya kobika. Nzambe alobi na biso tango oza na likambo na moninga bongisa yango pamba te soki yo obombi yango mokolo ya kufa okokende kozela ti mokolo moninga akoya po ete bosilisa likambo wana. Ngai na yo tozali koyoka yango me tamboli na biso ezalaka nini ndenge nalobi na yo ti suka na liwakaka ngai na yo tokokutana
nzambe alobi etamboli wana tozala na yango te mais biso tozali ko défier nzambe ça yango tolobi la résignation balaki te soki otamboli na mabe wana pasi wana ekoyela yo mais yo zali ko défier nzambe ozali ko loba na moninga ngai na yo sukaliwa tata maman tozali bana ya baboti ya bariche oyo bazali koloba na biso ndenge nini esengeli to tambola po ete toyeba ko evite oyo ya pasi ekoyela biso kasi na etamboli na biso oyo bazali kopekisa biso yango tozali kobimisa na miso ya tata nzambe Mokanda tata nzambe lobi na biso ne savez-vous pas que votre corps est le temple de Dieu nzoto na biso ezali ebomba melo ya tata nzambe nkamba yelusalemi tokolobaka ezali esika efandi nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo mosantu Mokanda tata nzambe lobi na biso Boyebite ke nzoto na bino ezali esika nzambe ya fandi. Balobi na nkamba nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo mosanto afandi. Donc ça veut dire que ba nzoto na biso ndenge tokotambola ka ce sont des mini nkamba oyo tokotambola kana yango pamba te na kati ya nzoto na biso Ezali esika oyo nzambe tata nzambe mwana molimo mosantu afandi. Sikoyo tokokende ke nkamba balobi na biso soki tokena nkamba tokende na mikumba te tozala nzoto pepele. Sikoyo yo oza kotambola na nzoto oyo tobengi nkamba epai nzambe tata nzambe mwana molimo mosantu afandaka yo ozali kotambola na kati ya nzoto wana Nako yinana, nako finga, nako tchola. C'est-à-dire, ozali ko prepare esika oyo, nzambe alobi na biso, te soki botamoli malamute, boko mona we ko yela bino. La résignation. Yo yebi, bate yo, ete soko ozali ndengwana o kene na lifelo. Mais, ozali lokola bato yo, mokolo yo ya kufi, tango azoya balakisi nzela lifelo balakisi nzela ya paradis yo tango zoya olioze la balakisa yo nzela me yo na musika deja oza kotuna bolakisa nzela lifelo ya kote nini bolakisa nzela lifelo eza kote nini parce que na oyo yo sali eza lokola moto oza koluka na nko okene na nzela wana mokanda ya tata nzambe Na deuxième texte totangi na Matthieu, balobi na biso, car le fils de l'homme, quand il viendra, il ne proviendra pas. Akoya lokola moyibi. Mokolo ya tatanzambe, tango ekome la kabiso, et la kakate. Yomoto, bapesi mokumba, yakoye bakomema, Nzoto yo tata nzambe ya pesi biso. Yo moto ba pesi mokumba ya kozala ndakisa na miso ya bato na etamboli na yo. Yeba kotambola na ndenge oyo tata nzambe asengi biso. Po ete na mokolo likambo ekoya. Na mokolo ya libyanga mina biso. Toyeba na miso ya tata nzambe kozwa mbano yo ya kitoko. Oyo balaki biso kati na mokanda totangi kasi tozala bato te oyo balobi bako traité comme des hypocrites ndenge batangeli biso awa na suka balobi na dernière phrase balobi na biso le maître de ses serviteurs viendra le jour
où il ne s'y attend pas et à l'heure qu'il ne connaît pas. Il le mettra en pièces et lui donnera sa part avec les hypocrites. C'est là qu'il y aura des pleurs et des grincements des dents. Bokebisi, Tata Nzambe, apesi biso. Alobi na biso poli kambo yango. Alobi pour ce qui est de l'heure et du jour, personne ne le sait, ni les anges des cieux, ni le Fils, mais le Père seul. Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Likambo yango mokolo ekokoma, mokote ya koyeba, tozala na bokebi, totambola na bokebi, po ete oyo Tata Nzambe abongiseli biso, toyeba kozwa yango, kasi to merite sanction oyo ba pesi na ba hypocrite te. Yango wana tata maman, na oyo nyonso touti koloba, oyo esengeli, toyeba kobomba, ezali ete, Tata Nzambe azali kosenga biso tozala na etamboli malamu. Tata Nzambe alaki biso ete soki totamboli malamu te, likambo ya pasi ezali kozela biso na suka. Pe Tata Nzambe alobi na biso tozali baponami ye apesi biso manso oyo esengeli ete na mokolo ya libiangami tokoka kozwa esika kati na ndako na ye po ete ye akoka kotraite biso comme de bons serviteurs. Tosilisi na kombo ya Tata Mwana Molimo Mosantu. Amen. Totelema tobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mondi miye ba kotunama ezali kozela yo. Mondi miye ba de trois. Mondi miye ba kotunama ezali kozela yo. Mosala oyo bapesi yo osalela na solo. Mondi miye ba kotunama ezali kozela yo. Mosala oyo bapesi yo osalela na solo. Toye bingonga te eko yankolo mosala solo tomi bongisa koya yankolo. Mondi miye ba kotunama ezali kozela yo. Molimo Mosantu, tokomi na deuxième partie, otobengaka partie sociale.
wapi epai toyokaka basango lingomba mpe bopesani mbote kimbangisme oye kimbangisme oye kimbangisme oye Papa oye Papa oye Papa oye Na kombwa tata mwana pe tata molimo monsantu ndenge tolobi yango tokomi na parti sociale et pas kaka basangali ngomba pe bopesani mbote po na mokolo malelo ya le 8 mai 2022 mutate biso papa secrétaire paroissial na biso papa révérend pasteur wankana kisoloke le charles ba etoyé retard totoyé na 4 matin tozo ba stylo pe ba bloc note na biso to koma ba verset biblique oyo Tozui na mokolo malelo. Ye abandaki na mukanda ya nzembo. Atangi na psaume 145, verset 1 à 3. Psaume 145, verset 1 à 3. Mokanda ya mibeko, azui yango na mokanda ya Exode chapitre 20, verset 1 à 17. Exode chapitre 20, verset 1 à 17. Pe Mikanda Miemilandi, Matthieu chapitre 24, verset 45 à 51. Pe Mokanda ya Matthieu chapitre 24, verset 36 à 37. Pe Mikanda ou Epesameli Bisototang Anabandaku, Genèse chapitre 18, verset 16 à 33. Genèse chapitre 19, versets 1 à 29. Na kombo ya tata mbona pe tata molimo santu. Topesa ba papa pasteur na biso mbote okombo misatu ya bule okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu ndeto bengi papa revenant pasteur de Lubenzi ale kaliboso pona kosilisa mathematically Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto tango na biso epusani lelo ezali mokolo oyo toyokanaki mpona kosala mosala batata na bamama tokoyaka na esika oyo mpona koyoka mateya tata nzambe a changé te banda asala moto azalaki na sainte trinité Ndenge toyoki na kati na mate epesameli biso. Tata mwana pe tata molimo mosanto basala biso. Bango kaka batamusi bana na Israel. Bango kaka bakutani na Abraham. Bango kaka basali pe bazali kosala na biso. Donc ba papa otoza na bango. Bango wana kaka ebandeliti na tango oyo mosusu azate. Abraham akutanaki na ba oyo toza na bango lelo yo ba pesi biso kombo na bango ba tata na ba mama ba nzembo na biso kolo bakatango nyoso tango papa alobi tango totumbaki Sodome na Gomor bana mike pe bazalaki donc ba nzambe ba milakisi epai na biso te bango bazali ba nzambe
papa qui solokele, papa di alungana, papa di angenda kuntima, kaka bango wana, oyo basala ki natango wana, bazali kosala natango yo. Nzambe akosala makambo na ye, na programme na ye. Bandai bandeli, nzambe azali kaka ye moko. Tango azali ko kita, na se, tango azali ko ya, na kombo ya Mercedes, ti azali ko ya, aye ko vanda na ngai na yo. Tata, mama, esengel na ngai to yeba. Soki bango azali ko mona nzambe na tango wana, biso to vandi na nzambe. Bongo siko tozolo banini. Matei bazali ko pesa biso tozali ko salela yango nini. Poto vandi na nzambe. Pwete nzambe aza na kati na biso pe avandi na biso pe azali ko te ya biso. Me to vandi na mikumba na biso me tozali ko zela elaka. Quelle contradiction. To vandi na mikumba na biso tolingi ko tika yango te. Mais tozali kozela bilaka. Matei pesa milibiso za nakati na nzembo wana. Est-ce que soki na vandi na mikumba na ngai nazali kozela bilaka? Est-ce que na kozwa yango? Est-ce que yo po kozwa yango? Yangwana tata mama mbongwana. Tomilengele. Tomilengele. Nzambe akosala likambo na ye. Oyo nanu esalamate, tozali komona ba prémisse. Mingai na yo, revera lobi na biso tozali ba résigné. Ozali komona likambo ya pasi, ozali koya, me yo zano za kozela kaka. Ou tozali inconscient, ou alors tozali vraiment na discernement nyoso. Moto azangi discernement komona kana yete. Me oyo azali na bososoli na likanisi, akomituna. Donc, biso to yeba, ndenge nini toko sale la, pe misyo yangai na yu ezali nini. Kimbangizmo ye! Ah, mokile kotu na biso mokolo wana. Memi na esiko yo, na manzi toko kima. Poye bazana likolo, baganga akaka nzambe, nzambe, nzambe. Yesu, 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 Saint-Esprit. Me bako yeba mokolo wana ke yo, olataka ver blan na ngai pembe, pembe. Biso bana ya molimo mosanto. Mokolo wana ndenge papa lobaki na Zakari ekozala na biso pasi. Yangwana batata na mama to bongwana. Nzambe ye wana kaka na ebandeli bande première génération tina quatrième génération azali kaka kote ya po aboyi na ye tokoka kobunga. Ye alobi oyo akolonga te bozoba na ye moko. Donc tozala bazoba te pour être tout quoi perdre héritage monnaie de peuple place nation le besoin tata nzambe wane zalaki pona ko pesa consistance na kata mate ya o pesa meli biso pour être quoi prendre conscience peto bongwana biso ban soto yoki mayema sur le 1904 na ici ko tozali na tinsa ni lelo to le baki dimanche passé que mama rozala na biso. Mais maman zalaki na programme mosusu na tina ya maye programme ezali na kati na Saint-Ouen. Maman kozala kuna lelo akozala kuna pe le 15. Mais maman kozala na biso awa le 22 na le 29. Mais yango ekangi biso te tosala mosala. Yango wana ndenge tolobaki soki tolingi to pesa ndako oyo na papa na biso na 2023 et le kate et sengel na biso ko sala Saint-Denis oyé. Saint-Denis oyé. Saint-Denis oyé. Bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Vraiment ta route ko beta maboko yango. Ata route maboko ya pamba ya ko beta yoza na yo mwana Saint-Denis. Mais batie yo kieta, ozo ko rebete ma boko te. Ma boko to rebete la rango voisin te. O rebete la pasteur, to zoli ko rebete la nzambe. So ozo ko rebete la nzambe, ma boko to rebete la nani. Donc, batata la ba mama, ndenge to yoki na apaki. Batata ezali biso banso.
ndenge basengaki biso sans héros pe biloko basengi biso to kokisa yango poto landa tozwa mesure ya ba maman. Donc wana ezali vraiment esengo monene contribution ya résidence to sali yango ndenge tolobelaki dimanche oyo ezali koya ba responsable ba mouvement bo faciliter biso mosala oyo ba financier bozwa kambongo déjà na ba groupe pour être versement salama. Mais ali ko salama mais na makasi vraiment na ndenge ya makasite tokoki ko sala yango pour vraiment tozali organiser na ba groupe nyoso to sala yango pour na dimanche oyo ezali koya. Batata na ba maman batu ebele bazali ko mituna ndenge nini bazali ko pesa bamboka za longo mbe misu ezali ko pesa mananu te esengeli na biso kitsa mitema po ete bapesa bande de mariage il faut autorisation outa na nkamba donc tokokite ata toza na papier ata ko tozali ko pusa na toyebi ke tokotisaki babiloko nyonso tozali kozela. Donc mboka za longo eko pesa makaka soki ba pesi biso autorisation ezali ko tosa ba valeur ba principe pe mibeko ya lingomba to betela ngo libakute bana bazali ko benga a balobi na ngai a balobi na ngai te batata na ba mama mobeko ezali mobeko oyo elobami c'est que si bazula ki yango autorisation biso pe tozali kozela oya biso pe kolobama po bambuta basalaki misala na bango ndenge yango esalamelaka. Donc to beta mabakute tozela tango ekopesama nde tolobi yango wana ezalaki kaka po na précision po ete nungunungu ezala te toyoki biso banso programme oyo epesami mpo na papa na biso papa mina toleka kotala baninga banda na programme oyo ya papa mina oyo epesami pe baninga banso bazali éprouvé. Donc soki makambo mosusu ezali tokozanga te kobakisa yango na ntango oyo ezali mpo towela ntango toyoki bamama bakopesa fleur bamama soki bokopesa fleur vraiment bobongama noki noki po tokoka kozwa tra ya kosala misala tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosanto amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosanto biso bantwani exhortation epesamele biso na papa evangeliste na biso ndenge ezali momesano kati na lingomba na biso tokotonda yango na kombo misato ya bule okombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosanto.